Ba tata e ba mama kiambote keto eh. Aboyi tukolele tutezele fioti na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo oyo balobi na biso yango nde tokosalela tongo ya lelo toza na ntsinsani ba tata na ba mama mpona majote Mpo na misala, tobosana te esika tozosala misala na biso. Nayebi te papa de la ville, le 23 decembre nini ekozala? Na kombo ya Nzambe Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu, merci papa kopesa biso maloba. Le 23 decembre Mpo na koloba soki nini ekozala, mabongisi ya yo Nzambe ezali ya mutu te. Nionso oyo biso eyelaka biso na mokili ezali bolingo mpe mawa na yo. Donc likambo moko ekozala te le 23 decembre Soki yo moko Nzambe o permettre yango te to obongisa yango te. Epanzani sango na mokili mobimba. Annee nini? Annee eyebana te pe eyebani te pamba te yo moko oloba yango tango wana likambo wana muana te angelu te mutu ayebi yango kaka tata. Yango wana secret wana ezali kaka epai ya yo moko tata mutu oyebi na mbula nini est ce que ekozala to ekozala te pamba te maye maleka na bandeko na biso ya Ninive esengelaki obebisa mokili wana ya Ninive kasi otindelaka bango Jonas Tango bayokaka mbela na posa ya yo Tata Nzambe, tango babongwanaki, makambo wana malekaka. Yango wana biso mpe tozali na elikya ete elongo na yo Tata Molimo Santu, likambo oyo soki ya pasi, yo ozali capable mpo na kolongolela biso yango, to soki ekosalema Manso biso kaka se sima na yo. Oyo epanzani sango na ba camp. Prudence kaka. Kasi papa lokola moto azalaka toujours kobanga banga ebembe ya nioka esilaka somo te lokola bayokaki ke il parait eh, le 23 decembre wana Yo papa Mfumua Nlongo na nzoto ya papa Diangienda Kuntima olobelaka yango ete ekozala un samedi lokola oyo pe e coincide un samedi yango nde ebangisi bango. Ah! Bakozala na ba raison. Likambo eza ebele te. Evenement ezalaka na ye moko tata Kimbangu. Yango papa alobaki likambo wana esuki ekoya na moi be na butu. Eyebani te eh? Eya na butu be na moi. Ah, bobongama. Sodome na Gomorrhe ezalaki na butu be na moi? Na pokwa. Pokwa emonani ke bango nyonso oza na bandako. Soki boza na zanda, pokwa tozalaka na ndako. Bongo be bongo te. Tosambela kaka mpo ete makambo wana ezala ya malamu, ya mabe te. Toyokani eh? Toyebi biso tozotonga Yelusalemi. Esengo na biso nde yango wana. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.